Yeah. Et maman Kimbombi, yeah. Je suis là en chair et en os. Kimbombi, batula mpaka bamona peleve. Je salue notre président de la République, Fatshi Béton, Fatshi Kimbombi, mwana mama Marthe, ndeko ya Christian Tshisekedi, mobali ya mama Denise. Nazoyebisa bino ke non, naza bien, nabelaki na poso, mais na molimo te. Nazoyebisa bino, je salue le directeur Chamberton, Chamberton. Je salue Didier Ngoma, je salue Pacho Mubengai, je salue Mami Ilela, ba bisous ya trop, bon anniversaire. Je salue Wabaricle, moninga ya Dr Zing. Je salue Fuma Banga Moyo. Je salue Apollinaire Mapota. Apollinaire Mapota, ndeko ya Manyanga Nyanga. Tout ça bien. Avec Fatshi Béton, on déboulonne.